Ingeta, peuple congolais, tolobaki toya au solo là. Tozu moins retard, il y a ba caprice, il y a ba pareil, tout ça les laka. Alors, tu éviter pourquoi? Peuple congolais, mbote nabino, mbota mabino, tolobaki toya au solo là, moi mouke, et tant que ba congolais, tu as peu kolobela makamambo kana biso, pe mabele na biso, et tant que ba congolais. Merci na bandeko, nous sommes 8 ans yako landa biso na poko lelo. Nenge tolobaki de temps en temps toko banda koya ko solola nenge to solola kana lingomba na biso to groupe na biso ya Écho de la Résistance. Na kansa to lansaki déjà un message comme quoi que lelo to koya ko solola bandeko. Et ça lipe moi Mikolo Belé. Excuse. Et ça moi Mikolo Belé depuis que to solo la ki awa. Lengi to loba ke soki bandeko mususu ba koya ko loba. Biso pe to koya ko répondre to koya ko loba. Et zalaki na makambo ebele sujet ya Bokechu wa Yambo. Na lobaki na kolobela yango mais na kota ki en profondeur te parce que boya que vidéo est à la long et puis est à un peu lourd. Il y a un boya qui a le belango le suna continuer et puis nangana le belango sous makambo ya Francis Kalombo o ya qui inutilement ko ya ko finga papa na biso président na biso Liboso na Congo président Kassavou. Il a fallu ko répondre to ko zong sere ba message mususu e ko za la paix fort o ko za la ke akeba parce que ceux qui te commis na tournante ton âge à sakana na bateau il fallait pas tout mais ma bateau nous stoko ça on a même les boulots pour tout sakana là-bas malheureusement tout ce qui vient tempêter à ko élaborer ngo lobela yango donc les autres ko essayer un peu ko lobela yango bandeko to ya ko lobela ka makambu ya Congo mais mikolo yo mibale to misato e uti ko leka tozolo bela mingi makambo ya apareko parce que bandeko na ngai to voiler ba face na bisote. Merci ndeko Justin Dangi na yebi ko zolanda et pas yo zali to partager vidéo oyo comme ça bandeko mususu ba landa yango pe bandeko na ngai na sepelaka mingi so na zoya ko sala vidéo koloba na ndinga na biso to lokota na biso parce que oyebi bandeko na koyebisa bino secret moko ezali ke tozana bandeko ebele o to tika na mboka ba mama ba papa ba noko ba tante tant tozolobela boko remarquer que même papa Honoré Ngwanda Nzambo ko atumba tanga bana ko pesa ba message na ye abana ko pesa ngo toujours na balangi mibale. Alobeli biso ba congolais na lingala aye ko lobela lisu na lokota français pona bato ya bamboko biso to vandi to communauté internationale ya mwana azalaka toujours ko lobana baba lokota mibale bandeko biso to vandi na bamboko tozali na ba magasin oyo ya solo eteka biloko ya talo ya monde oyo okomona na ba magasin wana ba tie ba gérant mususu eza ba chinois ba japonais ba sri lankais. Pourquoi ba tiaka bato wana parce que ba oyo bazo kamba o ba na mbongo mikolo na monde bazo ya ko somba biloko ya kolia ya kolata ya komela ya misala. Il faut mutu ya ndinga na bango azala wana potan ba ya ba s'exprimer bien mais et pas na biso ba congolais. Soki moto azolo balabino na lingala moto mso aye alingalo bani na ba français pour l'accès que ye azana ba diplôme ebele. Donc secret et pas na biso ba congolais zalaka mingi te même lingala ngo to kumisaka ya koloba au mona ba mot français ezali ebele lo sa ko ndeko Virgile. Donc bande ko ngai eza pasi il y a des fois na mawa kotala lolenge o biso ba congolais tozo tambola
To komi na bezaleli moko mutu alobaka français ye mutu abwanya ye mutu amayele. Moto musu akoya so ko inventer ba diplôme na ye. Mais ndeko na ngai soki pona ba diplôme biso ba congolais toza nango. Soki pona okende classe biso ba congolais to kenda classe. Soki pona koyeba misala biso ba congolais to yebi misala. Mais ba ndeko na ngai tozo sala nini na ba diplôme wana na misala wana. Bato bazana ba diplôme belé bo balobaka bato ba français ba anglais belé na munoko. Au contraire, garçon ayaki na ba bota mbula. Yem ta yeko boma biso kuta zane na ba diplôme te. Tipo ayaki na ba bota mbula zane na ba diplôme te ma yep na ko sakana na bata ba diplôme na Congo. Koniata batu ya ba diplôme na Congo. Lo sa konde ko di James. Donc bande ko na ngai lelo nalingi to solo la moi muke entre nous. Parce que ça na ba biloko ebele to ko sala na ba vidéo to lobaka. Mais tant sous éclaircissement ya ba makambo sou to lobela ngote. Ebele ba vana biso na diaspora awa ba kumisaka ba diplôme mais ba diplôme ngope. Nan ba si solution à Congo te. Banda ba banda ngana zana ba diplôme boye ngana tanga boye ngana sala boye. Oya kotala ye to sokola ane basani na restaurant. Oya kotala ye to benda ane basingakura na chantier. Oya kotala ye to sala ane ditutala. Oya kotala ye to sala ane vigile. Oya kotala ye asa gardien quelque part. Mais soko yo qui est pas solo ba français na ninga zo kumisa yango. Azana ba diplôme ba bac plus 6, doctorat plus soki licencié plus soki donc bande konangai il y a un moment donné to zakana soni. To zakana soni ya kofinga ba ninga mususu atanga te. To zakana soni ya des fois kofinga ba ninga mususu bazana ba diplôme te. Yo kokoza na diplôme na yo. Ya bac plus 40. Mais nga na zata muzuna brevet ya pamba. Mais je vis mieux. Na so vivre mieux. Tant mususu ku naza kutu bien ko le ko fa 5. Nasaka na donc diplôme kaka ya C wana kaka ya mécanique. Mais tant que ça mieux que les cailloux bande konangai. Alors toi quand même Sony na ba diplôme na biso bien sûr pour na ko kota na place il y a président, il y a mboka, ministre, il faut ça quand même des études wana to ko boya ngoti. En tout cas ba poste ya nezo senga bato bazana ba background. Pour na ko sala ba poste wana. Mais modèle biso ba congolais to kumisela ka makambo ya ba poste et ça un peu très chaud. Très chaud donc batubaya ko inventer au monde zolo bana mo ba français na mo lo lenge moko boye on dirait ça soki ndenge nini mais tant au côté na vine profond oya kuta ba bêtise belé na bo moinayi yango bozo mo na bitumba ya Congo lelo na moni batu zo sala ba vidéo ba komo lo ba ke tozo kokate ba misusu bazo ko bebisa komba ba misusu ba ye ba sali nini botika biso kimia mais lelo bato nyu so sala ba vidéo lelo. Papa Honoré Ngwanda Nzambo Tumba tango azalaki awa na bomoi. Est-ce que bato na ndimaye? Voire même jusqu'à présent, ezala ba journaliste, ezala ba chroniqueuse. Oto zana bango na ba diaspora libanda mboka, même bazana mboka. Est-ce que babanda ko boka belo je pas Papa Honoré Ngwanda Nzambo Tumba? Est-ce qu'ils ont fait ça? Mais lelo yo tozo remarqué likambo ya pareko e koti bato nyonso. Bien sûr. Apparaît comme patrimoine. Lokola IDPS nenge to pensa kana IDPS. Nenge to appuya ki IDPS. Nenge to sepela kana IDPS. Mais à la fin de compte, yo koyeba na kati mbumo eliaka mbuma et polisaka mbuma ezaki na kati. Mais biso nyonso ba congolais to banda ko croire na IDPS, peut to comme ça comme patrimoine na biso. IDPS. Les lopes apparaissent et ça na même niveau oyo ba congolais ba pesa ki yango confiance oyo la musi ba congolais oyo la kisi ba congolais qu'est-ce qui se passe dans mboka na biso Papa Honoré Ngwanda a se poumoné donc il faut toye ba yango biso ba congolais que apparaît ezali patrimoine na biso. Qu'est-ce qui se passe comme ba tumsu bazana ba mangomba na bango comme basongolo pakala pe bazana mangomba na bango. Mais lelo tosolo bila makambu ya apareko. To ite ko expliquer bino ke apareko ezali moko. Apareko oya Papa Honoré Ngwanda Nzambo Tumba eza moko. E mi balete bandeko.
soki pe tozo zonga koya koloba tozo zonga te pona kofinga tozo zonga pe te pona koya kochola baninga mususu me bandeko na ngai ifo boyebaka ke mama moko te to tata moko ta kokobota mwana na ye amona mwana nazo kufa na maboko ya bato mususu to amona mwana nazo souffrir na mokili papa moko ta kondima yango mama moko pe ta kondima yango e mutu moko te na mokili akozala zoba bapesi musala makasi asali ngo asilisi et à la fin de compte bayebisi ye ta topesi okuwanga keno luka mbiso kolela nango epa mususu bandeko na ngai je crois que mutu moko ondima ngo na mokili azali te. Alors soki bomoni ngai ndeko na bino ya école de la résistance nasoya koloba makambo ya pareko mpo nazalaki moko pe naza moko na kati ya pareko e naza moko ya lobi te ya kala na koli na kati ya pareko na makambo bozomona soi-disant ya koloba oyo kala na lobaka te soi-disant ya kosala résistance kala na salaka yango te e bandeko na ngai il faut botia esu na mitu na bino ke résistance mutu moko akenda kokanga moninga te aya na ye na makasi ke yo yaka toke na résistance oyoki message yo moko osali discernement na mutu na yo odeside oyo kotia makolo na yo na kati ya résistance bandeko na nga bakongolais. Donc tokoki koya koloba te ke o na résistance ayaki oyo asalaki boya kokuta boye okoki kozala le premier okoki kozala pe l'échec na résistance okoki koya kala okoki koya pe lelo osali pe makamu isi. Donc na résistance moto na moto ayaka na ndenge na ye na kati ya résistance bandeko na nga bakongolais. Alors résistance o biso tokotaki bato ebe ndeko dadi bayola ndeko zongo bilel losako donc elingi koma neti ke bato baliki baya neti ke o nga na yaka résistance avant o résistance za biso kosimba yango te bandeko na ngai tosolola bien ngati nazoya koloba lelo nazoloba oui mpona pareko résistance makambo mboka na biso Congo me bandeko na ngai il faut boyebaka tinga na telemi mpona ya koloba mpona pareko na lobi bien na préciser bien na ye koloba mpona pareko donc yo ndeko ozo considérer apareko eza patrimoine ya bakongolais ok ozo considérer ke oza na kati ya pareko ok mais bino bandeko na biso oyo toza zinga ya libanda oyo boza na bamangomba mosusu boza na kati ya pareko te mais nazo comprendre te ya beaucoup de gens bazo kosamele na kati ya makambo ya pareko namoni ba video ya bandeko mususu losako ndeko leo ya ipi namoni bandeko mususu bakoti na makambo ya pareko ba misusu bazo ya neti ba pesa toli me ba misusu bazo ya pe neti kofinga elo ba misusu bazo ya bazana kata pareko te me bazana ba position ya ko se pencher donc azoya azadi na ba sentiment moko boye na ngambu moko boye to na mutu moko songolo pakala to po bayebani na mutu bandeko na ngai problème na biso tozana ngo ya munene tozoko wa libérer Congo te eza yango wana ba misusu balobaka te babombami ba hypocrite bazelaka soko yo bandi bango ba ye ba eko loba ba eko juger ba eko kotsa ba dossier o eza ya bango. Mais pendant que yo lobite bayaka na proposition te bayaka pe ko bonde la teke botika bobongisa bosala boye e bande ko nanga ngina yebisa bino lisusu eloko moko il faut boye bayango que soko mwasi na mobali ba décider bakabwana tant ba bandaki yango na kata chambre yo salaki te donc même soki yo ye oye koloba ta baboti baye me soki bango mibale balobaki bako kabwana bandeko na ngai bozala sur et certain batona bako kabwana losako ndeko Joseph Nguvulu losako mama Antoinette Kikala mama Samai donc bandeko il faut boye baka yango ke soki moto bosololi na nkuku aboko yoka il faut boya peut-être na baninga mususu bandeko mususu po bomeka s'exprimer moto wana ameka koyoka to bobongisa mais nazomona bandeko o bazali banda ya pareko
peut-être bamane ko kuwar na papa Honoré Ngouanda Nzambo Atumba. Peut-être. Mais baza libanda ya pareko. Mais bandeko wana bazwa ko sala bazwa ko pesa ba fil à tord na bandeko baza na kati ya pareko. Bitumba oyo eza peut-être tolo ba na kati ya pareko eza na bato oyo ba yebi makambo zole kana kati ya pareko. Yo muto uti libanda. Oyebi makambo zole kana kati ya pareko te. Mais ozo sala ba vidéo libanda pona o condamné. Voilà le mal. Ndenge na uta ko sabino na vidéo eleki. Il y a des gens baza déjà na maboma na mitu mais batambola ka basokola ka balia ka bamelaka. Baza pe na mwasi na bana na ndaku. Mais or que mutu na ye ese baby. Parce que likamba ko kamwa makambo eza na kati ya batu wana yo yebi yango te. So ba fandi so batuni okoloba ke ah ngala yebi na ngango te makambo ndenge bazo sa elango. Mais pourquoi zo ko samele na kati? Pourquoi zo sala ba vidéo opesa batu ba mise en garde olo bana batu ba makambo moko boye alors que c'est ya makambo yebi yango te. Oyebi bandeko soka likambo eza na se. Et que balobeli yango bato ba yoki te. Bato ba comprendre loko te. Bandeko na ngai suka nango ezali il faut makambo ne bima na likolo. Alors makambo ne soka bima na likolo yoko tala likambo ezalaki nini soko lingo porter conseil. Mais koyate on se pencher na côté ya mutu moko. Bandeko ngana saka ba vidéo na finga ka binate na eza bizali langata ko finga bato. Ne na zomo na bandeko musu ba finga ka. Ngana finga ka te. Il y a des vérités bato musu ba comme ça on ma finga. Vous comprenez bandeko na ba congolais. Il y a des vérités bato musu ba comme ça on est ma finga. Parce que na lobi ke yo lié biso mbongo. Osombeli yango ba jip na yo. Na fingite réalité pe vérité. Soki na lobi no koza moyibi. Ndeko soko lingo yeba. Tango na zo finga moto moyibi. To na lobeli mutu ko sa moyibi. Nenge bino kozo penser que na zo ya ko finga. Mais mutu wana na zo lobela ye moko ayebi. Ayebi pourquoi na bengi moyibi pa ayebi ka sa moyibi. Alors soki yo lingo yeba ke a moyibi ou pas, soit to tuniye, soit to tuningai. Na ko expliquer yo ki moyibi neza wapi. Alors biso ba congolais toza na sale caractère. Moninga azolo balikambo eza ndaku na ye. Yo sa mutali banda oyebi bandelité na suka na ngote okoya na nzela mama okoti obandi ko loba obando qualifier o se pencher côté moko boye. Eza bizaleli ya malamu te. Na yebi ke toza na makambu ya Congo. Notre pays eza occupé. Na yebi ke président batie biso na place yenda ye ko boma biso penda ko sukisa biso. Na yebi ke biloko ba paya babana ko kosala na mboka na biso te tango batie Félix Chilombo et comme nyonso comme na fait vert. Donc tozali sous esika ko batama te, même esika ko telema tozala ngo lisuti. Donc Félix azo sala oya lingi. Abeti tour na Goma, on a ko tala bana Goma, or azaki déjà na programme ya ko keno ko kuta na Museveni pona botoruti bazo salisa. Lokola Museveni azo sala ngona compte na yemo na famille présidentielle ya yemo Museveni. Félix va continuer à copa sala ngope na famille présidentielle na ye. Donc likambu ya botoruto ba osala na ba este wana yati Mbujimai etali parlement na bisote etali sénat na bisote ba expliquer ngo mutu tepe mutazolo belango te. Mais to moni na ba photo na biblili Félix ake okuta na Museveni na mayele concernant makambo na ba osala ya botoruti wana. Donc biloko bele oyo batu wana ba ko réaliser te lelo Félix azo pesa bango chance bako ki saba posa na bango ya ko kabula Congo ya ko panza Congo. Ozomona toyebi yango. Mais quand on parle makambo na biso ba situation na biso interne oya kati bandeko na ko bombela bino te soko moto azali na makambo azo sala na kati soki bobeleli te ya ko bombama soki boyebisi te bogangi te bato baza na libanda moyeba yeba yango ekozala te bandeko na ngai. Soki batuni yo ça va bien, tout le monde vont bien. Bandeko na ngai mena kati moto ezopela bino boza libanda biloko mususu papa Honoré Ngouanda Nzambo Atumba Sibir durant 24 ans na ya bitumba résistance bino boyebi yango te bandeko boza libanda.
Papa Norengo na biloko mso ya Sibir. Oya kangela ki motema lobi te. Concernant bitumba oyo. Me bino batalibanda boyebi yango te me biso bana ndako ya pareko to yebi yango bandeko na ngai. Avant o condamner, avant o kota likambo. Tunaka bayebisa yo. Soko yo ki nga lelo na ye na solo bila bakombo ya bato. To likambo moko eleki na kata ya pareko. J'ai les droits, c'est mes droits. Parce que tant yo fayi na ndaku na nga nazo bimisa mbongo na nga na carte bleue nazo pesa na pareko. Yo zate, mon frère, ma sœur. Tant nga nazo bimisa mbongo na nga na kendela musala na tongo. Nazo pesa ngo na pareko. Yo ozate. Ozala ndaku na mwasi na ona bana na yo. Etina pe nazo bimisela ngo oyebite. Mon frère, ma sœur. Tango biso tuzo démarrer mituka na biso awa. Otie carburant. Mbonga péage. Mbangu na Suisse. Mbangu na Belgique. Mbangu na Hollande. Mon frère. Yo na banganda na Paris. Yo na ba fête na Paris. Yo na basi na peut-être na hotel. Oyebi tenga na zali banda na zo kima pona makama Congo. Mon frère. Yo moni nga na vidéo. Olingo ya ofinga. Olingo jije ngai. Et loko nga na zo réclamer. Yo yebi yango. Ba déplacement no nga na sali. Yo yebi yango. Oyebi combien de fois bana na nga bazo Sibir. Comment na nga ite weekend. Pona kokene libanda na makambu ya mboka. Yo yebi yango. Ma sœur, mon frère, excusez. Alors, bandeko na ngai, ba Congolais, tant que somo na muta solo ba, faut que le kaboye ba, mais pourquoi muta solo ba? Pour nga la sali bomate. Nyaso wa ko lo ba biloko ezali juste. O eza na be preuve. Po ba preuve ezali bandeko na ngai. Sikana yebisa bino ke ba makamuso ezali, to solo bilango na forme. Mais to solo bilango profondément te. To tchaka forme. Parce que bilo muso to bimisa yango boko regretter. Po ezali. Alors nazo mona bato mususu ba yeba osala ba vidéo, to zala la bango même na kati ya pareko. Mais ils ont rien fait. Bazala na komba esene. Bazala na kaka baloba ke ya zali wana za comme cadre. Atele mayalo bela biso ya salani na pareko. Mais là, peut-être par plaisir, peut-être pas, Moutoubo Azan de connaît un membre de famille, à l'écart où ça va vidéo, et bah, on a un grand monsieur cravate et tout ça, on dirait ça, penda, voilà quoi. Bande konangai. Toko tika makambo mkolonini. Yozo sala mabe, ozo zoba ninga mususo otia bango na place à mabe yozo sala. Le monde à l'envers. Peuple congolais. Toyeko sola magamba pareko. Apareko esa ba Congolais nyonso. Soko lingo landa, landa. Me koyako finga te, koyako loba mabete po, oza mutu akati te. Alors landa bato akati baso loba. Poto ebani. Nasala ki vidéo de la fois passée. Na loba ki nazo zela, bato bazana ba droit de réponse ba yako loba. Bongo nga nazo kisa sous réponse. Jusqu'à présent, na moni bato angote. Mais la moni innocent mususu akoti. Bien ka lobeli ngai te. Maye ko lobela makambu kaka ya pareko. Yango na zongi poto solola. Na zongi poto loba parce que na mutu wana zo lobela makambu pareko na ngai. To uti biso nyoso na kati ya apareko. Soki ba vérité ezali photo lobela yango. Soki na zwi téléphone na bengi. Akoko ya mangai tuko makobo ya ngai. Ya leki ne tando asali video a lobby. Bande ko na ngai siko bino bolingi ngana sa nini. Nazo téléphone na benga epona pekise ko lobaki mabeto lobaki vrai ou faux. Ngape na ko yaka ke sika ya lekela ki na ko ya ko loba. Bino ba journaliste o bozo yamba batu ya résistance. Loka bolinga kozala au milieu du village. Bozala ka vraiment au milieu du village na nenga solo. Boya kateke ya mutu mususu matisi ya mwa mungu wa muke. Ya moninga mususu teto eko lobila ba vie privée ba tuto kitisi yango na mwa se. Ezanga mungwa. Te bandeko na ngai. Yango bozo mona tozo ko sa sortir te na ba bêtise na biso. Yo za chroniqueur, oza journaliste.
Soko yambi mutozo tuna makambo. Koye kamela eta. Koke na mpanzi na eta. Zala na katikati. Linga oclaircir peuple po batwaso la nabino. Mais koyate ke ozo loba net oza pour mutuana. Côté muso mona soki baye o tikeli bango libre parcours. Balo bana bango basalo balingi. Mais soki côté mususu baye yo banyo te kuna ko simba te omoni to yaki bote bande ko nanga ba journaliste bande ko nanga ba chroniqueur. Nous sommes tous des Congolais. Soko lingo bongisa. Il faut ça la 4 anzela. Le cas bino boninga boza au milieu du village. Mais au moment où les journalistes na biso même pour ba paya o bazo boma biso mona ya kei azo ko interviewer mais azo tiaye neti asa fait la raison. Mais mutu azo boma yo. Même aux chroniqueurs même aux journalistes mutane azo yambie faut papa faut pas dans la position. Pas avant aux la journaliste to chroniqueuse, to chroniqueur aux ana nous congolais. Abande ko ngai. Avant ça, la moussala qui journalisme, aux ana nous congolais. Donc, topona côté, oyo masola sur les ali. Vous savez, la bande donc, y'a on a pas qu'il est là, solo là. Nazana quelques, ben, preuves, y'a Sabino, attends, mon corps, la Sabino. Popo mona ke makambo tozwa koloba peta musu tozwa koloba ngote ke toloko tango na balabala. Nako solo na lisolo ya ndeko na biso Wayambo Bokechu. Peuple congolais bomoni makambo Bokechu ndenge lekaki awa batole sali ya eu des gens bakondane Bokechu a fazonga mboka bazozela na njil batelemeli ekuna akozonga par-ci par-là. Donc mutu na mutu azaki na parole akoloba pona ba problème ya Bokechu Wayambo. Biso nyos toyebi Bokechu Wayambo nenga zali. Toyebi nenga alobelaka. Toyebi pe caractère na ye nenga zali na batu na ye bazaka na bango. Mais na nyos so to sangisi yango Bokechu alobelaka pona Congo. Donc abundaka pona Congo. Siko bandeko na biso ya ba Congolais ba souhaiter que Bokechu bakanga ye azonga na Congo. O bana ko zela koli ya Bokechu po azonga na Congo. Bandeko. Après bolinga bo gagner nini? Elinga ko zala Bokechu ba tiena mutalaka ba yangi ba tumbiye pour le mayo ou bien ngulu mayo. Ale bozo ko kata mikemi ke bozo lia ou bien bénéfice na mino linga zala nini na part na bino soki bazwa ki Bokechu bazongisi na Congo. Bato bazali batamayeli. Bato bazali batanga. Biso bato toya na diaspora pona kozonga ndenge mvuluzi ya lobaka. Ba institution ba mboko ya minene to vandi. Bokani boyebaki teke muto azala mokanda. Muto azali réfugié. Boyebaki teke bakoko zoeka bongo te bazongisa ye. Boyebaki teke ba avocat bazalaka. Juridiquement parlant, boyeba ki teke akosamba. Juridiquement parlant, boyeba ki teke be statut na ye na ba makamu na ye. E koko sala teke na ba condition ba zula ki ye, bazong semba la moko Congo. Bobino ba Congolo bozaki ne sengo pona Bokechu azwami akomona vungule akozonga esengo na bile zaki nini. Bozomona ke to lingani te. Est-ce que soki zaki ba Uganda to ba Rwandais Balinga va fonctionner, n'est-ce pas fonctionner entre nous. Ce que vous avez dit, payao ba kipa mboka na biso. Est-ce que balinga va appuyer li kama Bokechu fa zonga nengwana? Bande ko nangaye. Comment voulez-vous ndeko ya yo? A komi ne sika passe, yo zo sepela mona ezu passe. Bazong sa ye. Après on va faire la vidéo, on peut ça battre na ba vidéo comme quoi que to libérer Congo. Soki bozo ndima Bokechu bakanga ye bazongisa ye. Bongo libération Congo bo sala ndenge nini. Bino ba frère propre ya Bokechu. Bino ba Congolais. O bo beta ki maloba ke Bokechu azokende. Basaleli ye boye, bazongisi ye boye, babongisi ye boye, bakoyamba ye na njili kisasa pe kuna balobi bazozela Bokechu. Même des pasteurs balobi o tozozela Bokechu ya mona kisasa. Bande ko na ngai. Vous croyez vraiment que
bokoki kosangana po bolibere Congo na bizaleli oyo bozala ngo entre vous nanu entre nous nanu bandeko na ngai ezalaki pasi pe mawa epai na biso tokoma lokola bamasango na Congo ezala masango ya moke ana mandefu ezala masango ekoli ana mandefu donc ndenge bakongo balobaka betu kulutu nzevu enzevu eza pasi na mawa bandeko na nga bakongole nani aza mokolo nani aza leki nani ayebi nani ayebi te nani akoli nani akoli te nani akosala nani akosala te donc tozali na bezaleli moko ya mabe biso bakongole moto asumbi aza bien mentalement ayebi ke non esika oyo nakosumba te me ye asumbi me mutu akomona ye mutu akotala ndenge azosumba ye nde mutu akozala na problème par rapport à mutu asumbi. Voilà nous les Congolais ndenge tozali. Voilà biso ba Congolais ndenge tozali. Moto asali mabe, mutu alingi asali ba réflexion pekse mabe asali, ye nde mutu akokoma lo mabatre. Donc botiki mutu asali mabe, bo bando kotela mutu oyo apekisi mabe wana esala mate. Ndenge biso ba Congolais tozali. Bandeko. Na repetaka likamo malebele. Na koki ko vanda na ndaku na nga na kolia na komela na kolala na vandi na tali télévision na vandi. Naza nga bien. Ouais, pas riche. Pas mutabo zwiso ki ndenge nini. Mais naza mobola teti. Naza vraiment mobola teti. Même na mema pusu. Même na kene ko kombola ka pona vivre na lia na mela. Na sala ka yango. Mais ce qui toyaka koloba boye na ganga ka boye batma mona nga nazo ganga bandeko bamisu ba ko benga ngo orgueil bamisu ba koloba mila kisaka mais te eza pona Congo bandeko na ngai bato bazana mboka bato bazana mboka bato bazana mboka baza ebele bazo souffrir bato bazana mboka baza ebele bazo kufa bandeko Tofana ka te boye ne sengo nyonso parce que biso tozana mboko miel tangaka milike esopanaka tole ba ke biso za bien to tika ba ona ba sor na bango te bandeko na ngai pasi wana yango to sala biso ke o mono fadi bolobi folo ba pona mabele ya Congo alors bandeko na ngai na ko loba pona sengo ko loba te tozo ko dénoncer nenge to dénoncer ba Rwandais nenge tozo dénoncer bango tina lelo ba occupant nenge pe siko ezoleka na kati na biso soit na diaspora to na kati ya pareko alors yo oza na kati ya pareko te komona ngo mabete na yebi ke baloba na li faransa ke le linge sale se lave en famille tokoki ko bongisa entre nous mais boko bongisa nini soki boloba ni ba vérité te bandeko na ngai soki mobulu eza na kati ya ndaku batikeli bino lopango mwana moka linga sa kapare na nyonso soki bo kangie basinga te soki bo expliquer te ndenge ni bino boko yaka mbala moko to bongisa to tshana se bandeko y a un problème na kati apareko il faut to lo banda na zo sala nini nana linga sala nini après si manango to ko bongisa me bandeko na ngai soko biso to lo ba to bongisa ba miso ba zo lo ba no to ko bongisa te to ko potana bolingi te to ya ko lo ba pourquoi ba misusu ba ko ya ba zo lo ba bandeko mususu ke no ba bozana droit te pourquoi ba ko lo ba yango bandeko na ngai hein pourquoi ba ko ya sala ba vidéo parce que nalandaki ndeko na biso moko akolimbisa ne pas azali ndeko na biso Zebla Congo nalandaki vidéo asalaki alobaki mwa mingi ndeko wana Zebla Congo qui enfantin bozo ko l'accepter soki nini oyo alobaki nini ndeko Zebla Congo soko yo kange pa ozali avec tous les respects ndeko yo moko déterminé bien ko sala kati ya pare côté obwaki beloge papa ponore ngwana nzambo kwa tumba que bazo soué mémoire na ye o lobi makambo ebele ndeko o inventé ba diplôme soki côté ba diplôme to ko kende o lobi makambo ebele o zape na groupe na yo bozana ngo ndeko mais avant ya ko ya ko lobela makambo ya pareko soki vraiment yo posa na souci wana ke bata pareko ba bongisa pourquoi on contacter ki bata pareko te en particulier
pourquoi yaki na nenga sete oya koloba na bata pareko o luka ba dirigeant pareko oyo zoloba ata moko ya oya koloba na bango mais yo yé o condamné o lobi oyo kokoloba parce que tant yo zoloba bongo ngape na sala ka vidéo pour na pareko donc naza concerné na lobela peut-être kombo na yo to na loba oyo yo koloba na vidéo o mukile tali yo tozali bana mikete ndeko zebra Congo toli ba kolo ba responsable nengo lo ba di pena que toleka ba 50 ans oui toleka ba 50 ans mais soki mo bulu ezali pourquoi pas toi kolobela ngo soko moni milinge komo bimana libanda cela veut dire que moto ezalaki na se yango nde sali ke milinga ebima na libanda soki yo moni makambo ya famille ya bato ebimi na likolo il faut yeba yango bien que c'est que bato wana ba bongisa ki déjà na kata famille et simbite ne bimi na likolo donc ndeko zebra Congo soki oza na poso solo la to pesa toli lokola yo poza na lingomba na bino to association na bino loka ba konzi oyo ko solo na bango mais ko ya penda te ko on dirait ça penche ki côté moko boyi ko se penche côté moko te et na vie qu'on a été tant aux kolobo sa netike oza vraiment à l'auteur te vieux zalaka lelo yom tozaki les premiers lobi ba tusuba ko matabisika wana lobi kuna be ba tusuba ko matabisika wana et ba cerveau ya mayele eza na niveau par niveau soki total na kisasa ba tulokola ba kisome kya kumwisi ba kenda ba classe te ya bana koloba akobokolo ba puaro ba ndembi na ba pondu mais akolona ba ngombe ba ngulu na ba soso po makamanchiki ya eba kyangote mais asala ba société ya minene e bokola bato na ba bimisa ba université na banda kuna bango ba doctorat ba licencié ba donc mais muto okolo société na kisombe kya kumwisi chauffeur ne moko azap na pile papa na biso to ne pembeni ndenge na zolo babo auto kufa comme na Vincent aza na salle de mort yebe to komeka ko bonga ye kisombe kya kumwisi bato ba yebele na kombe kisombe mazaki chauffeur ya kisombe auto kufa ndenge na zolo babo aza na mort vraiment vieux kisombe perd son âme et sika zali et puis mes condoléances à la famille na ye donc na koko lobake na réalité qui sont batangisi bato afutili bato bandaku apesi bato bambongo bato akomi bamvwama mais qui sont bakenda classe te donc ndeko zebra Congo tangu yo so ya pona ko solola na bandeko moi humilité fo ezalaka moi respect moko boye na bandeko fo ezalaka parce que moto ko ngaso na zo koloba na zo ya te pona finga bato oya kata ndaku na biso apareko yo so yo kana libanda peut-être mutu tabeti lo lisolo mais oyo ezoleka na kati ya pareko oza loin pour comprendre yango c'est vrai oza na raison que ba bêtise oyo ezobima libanda ezosala biso bien te na résistance mais nani azobanda yango soki bopekisi moto ayoki te bosala nini boya kolobela yango awa na place publique parce que bango bazosala banda papa honore ngwanda nzambo kwa kutumba akufaki bavideo ezo se multiplier na côté ya Candide Okeke azo continuer ko sala ba vidéo azo continuer ko pesa batu maloba baloba azo koma siko yo ndeko zebla Congo yo lingi Candide Okeke azo koma azo loba l'autre côté bakanga minoko na bango ba répondre te vidéo sala maté pona yo zo mona ngeza normal non ndeko na ngai tozala ka juste tant to solo ba makamuna biso moto azo yapo azala contre bato mususu cela veut dire qu'à sa pencha qui déjà côté moko boy donc bango baloba côté na mususu baloba te saka bongo tendeko soko bango pe balinga ki baloba banga bayaka na nenga se na lembu nyonso to continuer discussion na se mais loko na bango discussion na se balingi yango te mati likolo il fallait biso stocker na likolo to ko solo na likolo bandeko na ngai donc ndeko koloba na mutu enfantin na limite nengo lobi ke bato yoso bazali na bazali na ba au-delà 50 na limite ke yoso boti mwana na ba 50 ans ndeko pona koloba na mutu ki enfantin il faut s'assurer na makambo zolo bana mutu
Parce que côté mususu bazoloba, ozoyoka pe bango. Mais façon no ya koloba on dirait ozo juger, on dirait ozo na ngamu moko boye quelconque. Sans na posa toli benga ba cadre ya pareko yebi bango. Eza à l'autre côté benga bango solo na bango. Mais quand il y a la vidéo, on a condamné déjà quelques-uns. C'est pas bien de causer la Congo. Mais dans le but que nous sommes lobby aux agents de fausseté. Que ma cambébéla lobby paie et ça lit bien. Mais faut qu'on s'en peu langage. Na n'enga ko lobby la bande kona yo. O bazali mi bali lokola yo, to bazaba responsable lokola yo. Parce que les lo oyo, te comme on a ndeko moko ya mobali na kombo ya Daniel Onema. Ndeko wana Daniel Onema aza ndeko na biso tozaki na pareko. Na moni nenga leki a fini bato eza na réseaux sociaux a qualifié bato na réseaux sociaux. Ndeko Daniel Onema aza SN azalaki SN na kata pareko. Mais na moni ndeko Daniel Onema azon soit même courage ya kolongola ba cadre ya pareko ke olongwe. Na ebité eloko na salango sur quelle base? Ya kolongola bato na longoli libita na longoli intel na longoli secrétaire général Lukika na longoli même papa Ebama. Ndeko Onema Daniel Onema na ebite soki courage wana yo osulango wapi osana côté nini bien que na yebi ke bozali na ngambo ya Candido Okeke na ebite so ozosalango par rapport ya neve na yo to nièce na yo to belle-sœur na yo to semeki na yo na ebite ya koya koleka na peut-être respect oyo bato bapesaka yo na bambula oyo komi nango papa Daniel Onema koya ko insulter bandeko na yo o lia na bango seka na bango tambola na bango sala na bango koya ko loba ba propos ani na bandeko na yo, c'est quand même grave. C'est quand même grave. Mais tika na ebisa yo papa Daniel Onema Candido Okeke oyo yo so ya koloba oza responsable pa na ye Asali Mikanda le 5 mars et le 5 mai, donc le 5 mai oyo uto leka oyo a côté si yango na préfecture oyo a Paris nenge yo mo uto loba parce que alinga komisa a pareko eloko na ye alinga komisa pareko lingomba na ye qualification oyo ya ba dossier oyo papa Onema olobi osali vidéo et ça mi mingi na ngambu ya Candido Okeke. Donc ya zui mikanda ebele a changé yango a tie yango mingi na ngambu na ye na faveur na ye a kotisi mikanda na mboka oyo comme quoi que apareko ekomi eloko na ye. Potozolo belango na lingala ya solo. Me bandeko na ngai plusieurs fois tolobia ke soki olingi il faut oya na congrès. Bino bo lancer congrès, le vrai apareko peut lancer congrès. Papa Daniel Onema oye koloba ke bosibo kosa mikanda boza na réception. Ngana ko expliquer ba congolais peuple congolais. Peuple congolais il faut boye ba yango na bokebi pe bolanda bien. Tangu toyaka na bamboka oyo ya bapaya kosenga bangunda to mukanda to kosaba ba démarche administrative pour mikanda. Soko koti dossier ba pesaka réception. Soko sali dossier na bamboko to vanya mindele opposé yango na l'état na préfecture ou et pas yolingi. Oyo senga pour dossier ne kota ba pesaka réception donc ba ko betelo caché comme quoi que tozui dossier na yo pesi biso. Mais ça qui prouve pas que dossier au bato au pesi tant ba betelo caché ba zong seli au caché wana
ezali ko prouver te ke bandimi makambo yo komeli bango na kata mikanda wana. Kotia apareko comme marque déposée na yo awa na France. Soki bazwi dossier wana ndenge yo sali ba mikanda bo trafiquer ba mikanda na bino. Kandi Okeke ndenge okomi na ndenge trafiquer ba mikanda, okotisi yango na ba instance ya France. Bazongisi le réception. Que comme quoi que Ngwanda Kufi apareko ezali marque déposée ya yo. Ma belle Candide Okeke. Oza na fausseté. Oza faussaire. Au trafiqué mikanda. Donc, il y a un niveau à l'État et ça punissable. Après quoi, il y a la marque déposée na yote. Aussi longtemps, il y a eu un donc fondateur, cofondateur na moko azaliti na lelo vivant. Bazalaki mine, lelo basili bakufi misato. Cofondateur moko atikali papa et bama azali vivant. Alors yo madame Candide Okeke oka mataba dossier au côté sa awa na France comme quoi que yo olingo comme ça pareko marque déposé na yo. Bande konanga ba congolais. Ndeko nanga sebla Congo po yo salaki vidéo. Bande konanga ba congolais bino ba posana ba diplôme belé botanga. Kole loka kufi. Lingombe zalaki batomi mine bazalaki tango esalamaki. Baye kotikala mibale. Moko akufi moko atikali. Moto azalaki comme DIRCAP, azalaki directeur ya cabinet ya o mususu auto kufa. Akende ko se capare na lingomba na lobake comme marque déposée na ye. Pendant tout ce temps-là que yayi aussi cofondateur moko azali vivant. Et salama wapi bande konanga ba congolais. Oyo peso ki tolobi Bobenya ngoko finga. Soki to lobi, bolobi to kosi. Bande kona ngai. Papa Honore Ngwanda Nzamoko Tumba avanda na mboka oyo ya France. Mukoloni bomonaka ba pesaka ye aide. Mukoloni bomonaka ba pusaka ye ba pesie makoki pasa musala za ko sala. Lelo Papa Honore Ngwanda Nzamoko Tumba za suna bomoité paix à son âme. Et Candide Okeke azwi lingomba lingaki no komisa yango marque déposée na ye et akamati logo ya France akomi ko tiana ba papier na ye comme quoi que ba accordé ye yango. Kwa accordé yango ezalaka kaka na 1 mois na 2 mois. Asalaki yango le 5 mai. Akotsa ba mikanda oyo le 5 mai. Si ba pesi réponse ka parko comme ya ye par contre, nous avons marque déposée dans Nengeni. À tout nani, est-ce que comité national va signer Mikanda? Est-ce que papa va signer Mikanda? Voilà pas et tous les bandes konangai. Azana fausseté. Ndenge to benga kabaninga mususu ba chekule, ko imiter, ko changer ba signature, ko balola ba dossier, yango Candide Okeke sali. Azana droit wana te, ça punissable pas moula matadi. Alors peuple congolais, bino bozana kati ya pareko to boza libanda ya pareko. Il faut boye baka makambu nenge zo leka. Bozo ka makambu nyoswa la légèreté. Légèreté ezaka malamu mingi te. Ngai apparemment nazana problème te na Candide Okeke. Nazo répéter binongo bien. Aza mutu. Aza mwana mwasi. Mais nazana problème na bizaleli na ye. Sa façon de vivre na ba idée na ye. Sa façon de vivre en lingomba oya pareko na bateau. Na ba intention na ye. C'est ça là où moi j'ai des problèmes avec Candide Okeke. Parce que ndenge ya sa membre na kata pareko ngape na sa membre na kata pareko. Soki ya zalaki cadre na kata pareko ngape na sali cadre na kata pareko. Alors lingombe zaki ya yete bakolo nango bazali. Akome mabiso na shawana te. Excuse. Sikoyo boyoka mama oyo Candide Okeke
Tant tozoloba papa Honoré Ngwanda kufi candidat ke kalobi faut bafute 6 000 euros na misala sali na pareko na ebite bande ko na biso boza libanda pareko so bozo courant nango na ebite le même maman candidat keke akamati 6 000 euros ya matanga ya papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba 4 000 euros ya bandeko musuba pesa ki libande komeni na maboko na ye Eliami na ba mbongo musuba matanga mais tant tosolo ba yango bandeko musuba zo mwana netike toza contre ye tozo dénigrer ye mais non tozolo ba makambo ezo sala mawe eza vrai o biso bandeko na ye ya pareko toza nango ne sengote azali na abonnement oyo ya Orange. Abonnement Orange, ils ont foutama, na mbongo ya kesi ya pareko. Aussi longtemps, il y a des problèmes. Mais ils ont continué à utiliser carte ya pareko. Et bande konanga carte ya pareko, et ça na maboko ya candidat kekete. Carte ya pareko, ça na maboko ya mutu mususu. Mais il y a un numéro ya carte. Na date d'expiration ya carte. Na topigram ya carte ya sima. A utiliser la carte ya pareko, a ça na chat. Azo somme ngo ba biloko azo fute ngo ba téléphone na ye Orange. Na ko yebisa bino awa tozana paiement moko par carte. Il y a Orange. Et ça a mis le 7 juin. Je dis bien paiement moko, il y a carte bancaire, il y a Pareko, il y a Orange. Et ça a mis le 7 juin. Ba fouti 66,77 euros. Wana facture ya Orange ya candidat ke kazo fute la ngona carte bleue ya Pareko. Tomoni su virement mususu awa et salami lisusu 30 euros. Tomoni su paiement mususu par carte 303,90. Donc 303,90 euros. Oyo zo salama ba virement oyo candidat zo salana ba numéro ya bomba ya ba carte ya Pareko wana. Donc azako yiba. Ba ndeko oyo boza na posa tolobelaka te que zo sala désordre mais nazo tuna bino sikoyo soit disant tozana makambu. Mais candidat zo wanga na kazoli ya bambongo ya Pareko azo wanga na ka détourner bambongo ya Pareko. Mais téléphone azango na maboko zo futama na mbongo ya carte ya Pareko mais yete mtazo détenir carte wana. Donc azo ba écriture ya carte a bomba yango aza ko utiliser yango par internet asomela ngo biloko na ye. Soki to lobby bande ko musuba yeko pesa biso fil à retorne. Paiement mususu ezali oyo na uto yebisa bino ya 303 ezalaki le 31 mai. Oyo mususu le 25 mai 54,90 euros. Paiement mususu le 20 mai esalamaki toujours Orange ya téléphone na ye 167,02 euros. Yango bandeko tant monsieur kozalako na solo bapona loba. Yango bandeko. Tant monsieur koloba ndeko solo babilobela. Alors bandeko na ngai. Bambango oyo biso to contribuer na kati ya Pareko. Sur quelle base Papa Honoré Ngwanda si akufaki? Na ebite yo ebisa bino Facebook na ye ezo sala. Papa Honoré Ngwanda si akufaki na uta ko ebisa bino email na ye ezo sala. Papa Honoré Ngwanda si akufaki me ba carte bleue ya Pareko bato bazana ngo ezo sala te mezo ke no ko sala na bato mususu. Yonde ko yo contribuaka na kati ya Pareko. Yonde ko tia mbongo na mutokino na kati ya Pareko.
Est-ce que boko tuna biso to boko tuna bandeko mususu sur quelle base Candido Keke aza ko futa ba téléphone na ye na carte Apareco? E bandeko na ngai. Yo ndeko lingo jige bato na mosika. Yo za libanda Apareco lingi yo jige bato lokwa yo yebi makambo eza na kati ya Apareco. Biloko ngana lobate etant que moko ya kati Apareco. Et ceux qui vont lobby, bato lokola ba papa Daniel Onema baleki, ba yeko sala ba vidéo ya ko insulter batu. Sans ko banga. Sans ko raisonner comme il faut. Alors biso to lobate parce que bango to pesa bango champ libre, ba lobo baza nango. Ceux qui to lobby que tozo sala lokola ba enfantin. Tozo raisonner te. Toza ba mikolo bazoba tosito leki ba 50 to tika ba désordre na biso makambo nga na zolo ba awe eza vraiment ya solo eza désordre eba ndeko na ngai comment mwana mwasi akoko kukutana na ba biloko nyonso na zolo ba kaka le même mutu azalaka na ngona mutu na ye ekwela kaka ye mwana mwasi moko bo boatu ya boyelo kwa ba Candido Keke bo sikoli siko Congo na makamwa mbongo aza boy très dangereux boko suka na ndenge nini boko pesa poste nini po ya sala nango ha na moni oh papa Daniel Onema masolo bangala bazaki pembe na papa Honoré Ngwanda mais sentiro esimba ki masolo pembe ya papa Honoré Ngwanda. Ezaki banani. C'était pas des mangala. Hein? Ezaki ba otetela mafumbe. Bande ko pani bino bo lingate vérité so ba tiango, boni bo ya ko brouiller piste, boni bo ya osaso ndenge nini. Ba bazaki na parole na Apareco. O bazo longola bato, bazo tia bato. Ezaki ekolo nini, ezaki bangala. Hein? Vraiment soko bato ba lamukaka. Papa Honoré Ngwanda la mukazonga le soka ata 2 secondes. Bato musuba ba kota la sama belé na si ube ba ko bunga ba mono na te. Soki bato ba la mukaka. Papa Honoré Ngwanda zonga kaka ata 2 secondes to moneka ye wa bimi. Bato mususu na asi ba ko limwa ndenge mungu bunga na kata nzungu. Poko to somona c'est grave. Pona ebisaka bino ya grave ezali o to bombi. Oto boy na biso ko bimisa yango me makambo eza ya minene ezali basima mikolo boko yeba yango je dis bien makambo ya minene ezali me sima mikolo boko yeba yango nazoki ba message ba ndeko mususu toute vérité n'est pas bonne à dire oh congolais toute vérité n'est pas bonne à dire donc yozo continue ko sumba ko sala ba bêtise ba ko lobela yango te parce que français wana toute vérité n'est pas bonne à dire et ko bima. Non, bandeko na ngai. Pourquoi baloba? Les linges sales se lavent en famille. To bomana, to bunda, to betana, après to ko bongisa. Soko bato mususu bakitisi mandoki te, pourquoi bolingi ba misusu bakitisa mandoki? Bandeko na ngai. To sala quand même ba ime. Biloko nga nazo ko loba na bino oyo ezo sala ma oyo. Et vous trouvez ça normal? Quand on utilise un compte na kimoibi, compte ya mbongo lingoma na kimoibi. Après bon leki na télévision bon lobi que non, bino ne bat posa na monopole à part ça bino. Hein? Depuis quand mutu moko akene na préfecture que no kotsa mikanda que à part ça marque déposé na e. Bino bozo tala ngai bondimi yango ele que la bongo Candido Keke bachaki e intérimaire provisoire. Mais comment y na c'est ça zo ba loba mikanda? A quelqu'un va préférer au compte mikanda comme quoi que yene mutu ezali marque déposée na Apareco. Yo contribue na Apareco. Yo banako croire no Honoré Ngwanda. Yo banako croire na Apareco. Bondimi yango. Kaka na pete bongo Apareco comme yaye. Bon raisonner. Aba ko condamner baninga. Na ningi na lobela bandeko oyo baza déjà na CA ya jipeti ya Candide. Surtout na Kisasa.
bato lokola dosta. Dosta misala na yo toyebi yango ebele ososali. Toyebi misala na yo. C'est pas parce que tozo lobela ote dosta oyebi nga très bien. Dosta oyebi nga très bien. Yeba ke positionnement na yo na misala yo sali na Congo. Toyebi yango. Avocat oyo Dr Mayengele. Mayengele azoloba makambu o batie na monoko bapesi ye. Mais vérité ayebi yango te. Koya koloba ke bato balingi bakende na Kisasa. Non bandeko. Tika na meka o expliquer bino muke. Ndeko na biso oyo vice-président na biso oyo ndeko Clovis Mbikai. Akendaki na uta kolobela bino ngombaleleki. Akendaki gauche te droite te. Et à mon tuna oyo papa Honoré Ngwanda tuna ka bango na réunion et ya répondaki. Mais alobaki teke ko kende ke na za déjà na kata Kisasa. Non, c'était pas ça bande ko na ngai. Ko tuna mo tuna ko proposer. Boye bien que papa Honoré Ngwanda zalaka toujours na position ko proposer batu. Bozo solo la a lobby a proposer a PSP solution s'il faut. Alors, si on motuna, tu as proposé, et l'ingolo bateke, azalaki déjà kuna na Kisasa. Nene na zoyo ka bande ko musuba solo bawa. Apare ko bande ko na ngai eza moko. Oyo mutazali kolona ngo ezali papa ebama. Soki bolingi tozobele la boya na congrès. Oyo kuna basolo baba osala congrès. Il y a combien de personnes? Il y a quel appareil? Les vrais congrès et à côté. Oh, papa Pamazali. Oh, batonio so bazolanda. Donc, boya na congrès à solo. Soko lingo za la cadre appareil il y a na congrès. Il y a na congrès. Pour les autres solo baboye, bato bazolanda biso même tina Kisasa. C'est vrai. Mais dosta. Biloko biso to sala na Kisasa e bimatena na pekisa o bibisango. Dosta. Enlèvement ya mwana mwasi azana Kisasa wana. Lili bambu enlèvement na ena na organizaki yango. Bozonga na mulongo ha. Bozonga na mulongo. Erezana nu bozonga na mulongo. Botika ko sakana. Toza bandeko, toza famille bota. Botika ko sakana bozonga na mulongo. Congo eza biso nyonso. Ba milimo ezo kufa na Congo, ba bazo périr na Congo. E biso toza lokola ba gardien du temple, tozo bunda pombo kaneza na kosikolama. Alors bon luka bozonga na mulongo. Bon luka vraiment bozonga na mulongo. Lokola tango ezana no tokena na ba mabebele te. Congo eza biso nyonso. Oyebi ngai te, tokutana na musala bitumba mboka, tokene na misala bitumba mboka. Tokota na ba branche mususu te, tokene pe na ba branche mususu te. Po toyebani te na makambo mususu. Toyaki po tobundela mboka, tobundela mboka. Yo zana ba diplôme na yo soko sala ba diplôme nini soki ndenge nini, ngape na zana oya ngai. Oyo yebite. Soki ya leki ya ngai me au moins ngape na zana ngo. Biso ba oyo totangi na Kisasa. Mais ata tozana ba doctorat te. Mais soko ke na Italie, okuta kombo na ngai ba yebi ngai. Totangi na Kisasa, tozwi ba diplôme ya makasi te. Soko ke ina ba bekolo kwa ba INPP, ba yebi ngai. Na sala diesel, na sala mécanique essence na diesel. Donc, yo toza soki ndenge nini. Tala ba cotation. Yo muto ozana ba diplôme soki 40 soki combien?
kokanisa te ke yo moko ka ne mutu okenda ta musu classe to yo mutu oyebi misala koleka baninga mususu. Donc toza bato mususu pe so okenda bamboko ka mindele tozali bo pesi bango mikana babaga bo mwana na biso. Donc ba papier ya ba classe moto na moto azana ngona lolenge na epe na ndenge na ye. Ça sert à rien koleka koya ko finga moto oyebi yete. Koya komila kisa oyebi yete. Donc bande ko na ngai tozo bundela Congo. Vérité faut régner. Bato faut pas comprendre que toute la vérité est ça la peau, tout ça la propre. Moka na soto zongela ona maboko na biso to tambula malamu. Mais modèle obino bozoli ngabo tambusa. Moka. Ya kokende ko kataka ba 6 ba corner. Oliana bato mabe. Bande ko na ngai eza mawa mingi. Eza na bande ko mususu tozoli ngakoloba nyonso tute, mais il y a un moment donné to ko solola. Yo yebi ke ozala libala na mutute, obala na mutute, obota na mutute, osala mariage na mutute. Ogena ko luka avocat pona nini? O réclamer ba droit na yo, na sens nini? Point d'interrogation. Toyebi, mais il y a un moment donné, na solo bana bino ke so ke so continuer tokoloba. Congo, eza biso nyonso. A part que ça donc moto nyo komi nango oto yebi ezali papa honoré ngwana nzambo tuma mu konzipe mu tunango. Mais lelo a part que ça ba congolais nyonso. A part que eza ba congolais nyonso. Nenge to tellement ka pona IDPS, nenge pe lelo ba congolais ba so tellement pona pareko. Aliko ya na PTT po ya ko zo pareko, o tia mona poche na yo. A part que ko za la marque déposée à candidat okekete, bande ko nge salama wapi. Na nenge nini. Na tina nini. Yo bongo na pariko ya batu. Tiens. Bref. Bande ko to bongama toke na congrès o bazo kansake o bazo mona wana eza vérité te. Vérité eza l'autre côté bande kuna ngai. Boya na congrès toko bongisa to yeba vérité okene nzela nini. Biloko nyonso bozoyo ke zolo bama, c'est pas ça. C'est pas ça, bande konangai. Candide a chiffonné ba dossier, a baloli ba dossier, a sali makambo ebele ya ko bongo la dossier a pareko. A koti sango en France, pour le baquet, a pareko e komi ya ye. Non, a zongo te poza hete bandeko. Tozala ba leta awa, mboka weta mula mibeko, tozela ba sima mikolo, nzabako la ksabiso soka pareko ezali ya ye. Marque déposé na ye, to ba yandro apareko basali. Tokozela, asala nenga zo sala, mais l'état a mboko a fonctionné kazali. Inge tabandeko, o ezake code de la résistance, na lekina solo makambo ya garçon oyo Francis Kalombo. Na kansalelo, na homera olobana ba, bande konangai. Tobota mana bakisasa. Oui. Bato msupe wa uta pe bamboka, bakole lipe na kisasa baya bana mike, bazape ka bakinwa. Francis Kalombo lelo, oyo, baye kolobela makamu ya ba nationalité. Tango bazolobela makamu ya ba nationalité. Président face à la mwana mboka 100%. A part kote mute bandiango lingoma mokota diaspora mute bandiango bango na bango na mboka. Mais sikoyo tango ka balobeli yango mbala moko mwana bitinda Moïse Katumbi tomboki. Francis Kalombo tomboli mungongo. Bande ko papa no lengwa na bana ko loba eri nyoso ke batu wana babosa na bana na bango te. Boni Francis Kalombo tombola mungongo akota makambo. Il y a double nationalité, to ya 100% congolais. Et là, on a piqué Francis Kalombo pour aller à abanda kolobo ya zoloba.
Moïse Katumbi to pesa nyonso na Congo. Abuka yiba sala ya kosa na Congo Moïse Katumbi. Et kokite. Likambu ya nationalité, pourquoi ils ont dérangé Moïse Katumbi? Pourquoi bimisi ba milou na ye? Parce que baza concerné na kati. Ba yebi ke mabele ya Congo eza bangote. Ba yebi ke Congo ezo sepela na bangote. Ba yebi ke ki bolole ya biso ba Congolais ko yamba batu pamba pamba. Ko yamba ba pa na mboka na biso lelo ki bolole beti biso ngonga. Hospitalité o biso tozalaki nango ya koyambaka bato mutu soka yeka boye Kongola yambiye bisu ma ya kofana to zala lingala yango yo yekola tout ça lelo e balokeli biso tokomi na problème sérieux. Comment Francis Kalombo ka boye moko pou balobi makama nationalité atomboki pona ba toucher carrément mais Moïse Katumbi aza ya biso te ni litanga na biso. Boyebi soit Moïse Katumbi pas abimela. Boyebi bandeko na ngai za suki comme tito beta 7 to lobelango. Bo Francis Kalombo est gêné na nini, ezo bete na nini, pas c'est ça nini. Ora suka wana te Francis Kalombo zo ko finga premier président ya Congo Kasavubu. Ah! Vraiment ba Congolais. C'est vrai que nous avons une divergence dans biso. C'est vrai que nous avons une biso dans Congolais. Kasavubu asatiki biso kala makambo ya sali na Congo, moto moko asala yango te. Ti Kasavubu akufa kenda. Le seul président a tika 14 milliards na Belgique, tina lelo na tozo yango te. Le seul président tika ba mbongo na ba compte ya Congo wana na kati ya mboka tina lelo na to mona président sala makambo wana te. Yo sikoyo Francis Kalombo bokoya ena no bano finga ba Congo. Tabandeko. Nangina sabino ngana za mkongo pire mkongo. Mena molimo ya bambunzala bangala. Ngana za mkongo. Bao batala ngai so boyebi ngai te na zap na vrai Congo penza. Na uta na Congo dan toti la ngai. Mais na esprit oyo ya ba ngombe. Alors lelo biso bino bato ba Zaïre, bino ba Congo. Bino ba peuple Congo. Lelo oyo mutoloka Kasavubu bazo ko salir mémoire na ye. Et bino ba Congo, surtout bino ba Congo. Bato bo bomba kalikabu na sa mutu ya mbetu na tête d'oreille. Bino ba Congo bato ba na cerveau bata ba yele. Bino ba Congo. Bato bo zwaka indépendance. Bino ba Congo bato bo sa musala ya solo na mboka wana. Lelo pouvoir ya Congo koma ko telengana. Bozolo banini. Bino ba Congo avant mutake no kozwa mutu ke uti portefeuille leke pa na bino. Avant mutake no kozwa biloko na ye we uti portefeuille leke pa na bino. Bino ba Congo bozo permettre lelo oyo Francis Kalombo ba kota na base ide batamula ne balingi. Hein? Bino ba Congo bazo ko finga premier président na bino ya ba Congo. Bozo permettre bato ya lolenge wana ba ko tamula na base Bino ba Congo bokomi ko teka mabele na ba paya obo yebite na base Bino ba Congo oyo bokoma soko moni mupaya ya mi mupaya zo yebeta uti wa pasa nani o tekeli e place po tonga asala ba bilanga. Bino ba Congo oyo bozo tika ba Francis Kalombo ba ko denona ba mituka na bango na banda ba Zaïre. Bolobini ba Congo. Hein? Peuple congolais, c'est vrai, tozo boya babiloko mususu, y a ba tribalisme. Mais bandeko na yebisi bino ngana za tribalité. Mais likambu ya Kasavubu, biso ba Congo to hotelema. Naza tribalité ngai, naza tribalité, nazali mukongo, naza mungala, naza muluba, naza ngombe. Mais peuple congolais likambu ya Kasavubu, y a ba Congo,
Biso ba Congo tokotelema, il est temps. Il est temps, tout le monde qui bolé la mise sur la biso ba Congo. Il est temps, tout le monde bouzoba la mise sur la biso ba Congo. Parce que trop c'est trop. Bazaïr les ba Congo. Et il est temps, faut tellement parce que Babiloko est comme quoi énervé batou. Bato musuba comme quoi sakana na ba Congo. Bato mususu ba comme quoi sakana na ba Congo. Trop c'est trop. Ngana zam Congo. Alors, ceux qui ont dit sakana, l'obano maka musunde to sala ya Congo. Mais ceux qui ont touché le peuple Congo. Parce que tu vas calme, parce que comme on a besoin de toi, yuma, le quoi tu yebi rien, tu comment va bololé, là, na ebisi bino ke bandeko, vous allez prêt que le peuple Congo. Oya bazaïr ba Congo ba ko lamuka sikoyo. E batali boso ba ko kima na ba Congo. Eza bato nyusu ba yala ba baza kami na wana. Eza batali boso ba ya ba Antoine Gonda ba so ba mboka ba so ba nani ba concession kuna na bazaïr ba okima. Bokolimbi sanga na lobi kamina. Bokolimbi sanga parce que kamina eza na bazaïr te. Donc, bandeko na ngai, Bazaïro e bombi kanso na nkulu. Kabeya. Lelo ba osaka na bino ba Congo. No mutu muso alinga ya koloba. Pa Francis Kalombo, pa Moïse Katumbi, ba Antoine Gonda bazana Bazaïro. Lelo bino bato ya Bazaïro bozo teka ba mabele pa ya boyebi même bango te pa ba uti. Na kitona. Onyoso bazo kita na base kitona. Baso biso ma mabele kuna. Baketi na ba mwanda. Bino ba Congo bozo yoka. Tala. Mkongo azalaka pere azaka yuma oya kala. Ya lelo te. Toko telemisa ba Congo. Toko telemisa ba Congo. Soko bolinge za la bongo. Toko telemisa ba Congo. Et boye bango ba vrai combattant. Ezali bandu nou Bazaïr. Ba vrai guerrier. Toko tele misaba Congo. Parce que ceux qui battent le corps de Francis Kalombo babandi ko yako loba. Ko yako finga président Kasavubu. Dans le vide. A sali épée l'autre côté. Toko tele misaba Congo. Je vous dis la vérité. Toko tele misaba Congo. Et batu mususu nasi. Bako lekali susu te Bazaïr wana. Il faut arrêter. Il faut arrêter. C'est pas parce que les loba bobi Mobutu, bangala va vanda nien. Na nioso Mobutu asala. Vérité zala bato ba ebi vérité. Mobutu akufa pour le Congo. Mobutu abundela Congo tang moulai. Mais boni bamboka nyoso bangala comment occuper le Rwandais bangala bazoko hotel maté et l'onge ba bangala bo continue ngosiko na Bazaïr boya ko niata ba Congo luvunu na ba Congo aussi maté o lekate na ba Congo e ko lekate peuple nyoso ayebi ka sa mu Congo to bana hotelema to bana hotelema ko bana na Bajading wa na Bajading. Toba na hotelema tina suka esika Bazaïr sukeli. Toba na hotelema parce que trop c'est trop. Na yebi ke ba Congo ya makasi bazali, ya mayele bazali, ya ba militaire bazali. Il faut toba na hotelema. Il faut toba na hotelema biso ba Congo. Ba Congo ya ko sakana na mémoire Kasavubu te. Azali le selo asalaki musala ya solo. Alinga perception de référence nini. Que Kasavubu azaki mupaya. Trop c'est trop. Toya ko loba makambo ya Congo pona Congo. Mais so ba mani ko toucher ba province ya baninga mususu e ko zala mabe mingi. Vraiment e ko zala mabe mingi. Bon keba parce que soki mai ninga na kate boye ba ke mai wane bo makeza très dangereux. To ko tele misaba Congo bo keba. Francis Kalombo
keba na yo. Keba Francis Kalombo keba. Poko mona makamona omona te. Francis Kalombo keba. Soko lembi kolia mongo ya makila ya Congo. Sala attention. Kasavubu azali moninga na yo te. Le président Kasavubu azali moninga na yo te. Ali pe tata na yo te. Yo toyebi ba d'origine na yo pa yo uta Francis Kalombo. Ba descendant na yo ba yaka. Ozali mwano ba bokoli na baluba. Me ba parent na yo ba yako ya. Oyebi yango Francis Kalombo. Kalombo ozali enfant adoptif. Ba bokola yo na baluba. Me oyebe pa yo uta. Ba koko na yo ba uta na Rwanda. Yango zo sala musala na ba Rwandais. Francis Kalombo sala attention na mémoire ya Kasavubu. Fais gaffe la mémoire ya président Kasavubu. Ba Congo ba vana nie ba yuma te. Mu Congo azalaka zoba te. Et puis mu Congo azalaka yuma te. Soki bolibo ke na ngobongo et to ko changer to ke na ngobongo. Tozono bela makambu ya Congo. C'est pour tous les Congolais. Mais keba ko s'apprendre na président Kasavubu. Et ben ndeko boye bakatenga na za mu Congo. Mais na molimo ya bangombe. Na ba Congo boye bite ya karakara soki ya ndenge nini. Nga za mu Congo yo na civilisé mu Congo ya kino donc vrai mu Congo pena. Oya mungala. Donc fobo tika babuzoba. Soki omoni ba Congo ba yako lo babuzoba te, ko yako me babuzoba te na ba autorité o ba sala kala pona Congo. O ba za ba Congo. Donc ezala mala suka Francis Kalombo parce que ko za ma bepo na yo. Mais yeba ke yo makamuneza de sele sor na eza sele. Si ama corona basa iri totala yo. Atana botel na bino na boko oba pa ya batongi na mwanda. Ata pa Antoine Gonda. Si ama corona basa iri Francis Kalombo totala yo. Kota basa iri kaka totala yo. Ko bandaka na mitendi ya. Kota totala yo. Alors ba Congo ba peuple congolais, oh ya ba Congo, il faut voter les mains. Parce que vous aurez ma sur la légèreté. Peuple congolais, oh ya ba Congo, il faut voter les mains, vous aurez ma sur la légèreté. Bato nyo soso buna mobi tuma pona Congo, bazali bato ba uti na ba province misusu, mais baza ba congolais. Ba Congo boza wapi. Wapi mutu abimisa mutu na ba Congo. Wapi mu Congo oya abimisa mutu na ba Congo. Sombo linge koma nengwana et kozala mabe mingi. Alors Congo eza biso nyonso. Tozo bundela Congo ezala mungala, ezala muswahili, ezala muluba, ezala biso nyonso toza ba Congo. Toza pe ba Congolais. Source na biso e uta kuna tuka Congo. Alors totsika buzoba ke sobo moni likambu bokangi minoko. Mboka eza biso. Ba laisser aller les mingi ya buso beso tonda. Francis Kalombo yeba oyo sali na koya ko finga Kasavubu Francis Kalombo oko juambano na yo. Voilà ingeta bande ko ngai. Moi bolimbi si rand ball parce que trop c'est trop parce que ba tumsu ba kansa ba Congo ba yuma. Te ba Congo ba yuma te. Ba Congo ba za ba yuma te. Parce que batusu bakantaka ba Congo ne bavanda nia ba zoba te mukongo la zoba te Mobutu ba poste ya minene très important ba sala ngo za ba Congo ba vrai gérant ba vrai mikonzi la presque mingi ba ba Congo mukongo azala molimo ki muyibite mukongo azala molimo ko ya ba détournement te et bato mingi bazaka na ba mbongo to bano benga ba mvoma na kata ki Congo wana na kisasa soko tali la plupart des agi mingi pe ba Congo ba na kata belé. Alors soko lio tondite yo Francis Kalombo ko ya ko sazarder te ya ko finga président Kasavubu. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Oyo président Kasavubu asala tina lelo na to suis président moko ta ko le kasalango. Donc il faut arrêter. Inge tawande kona ngai makambo to zali nango posa to loba lelo na kanisa to sololi to kende na congrès
Congrès Zali, et tu as quelques jours pour que na Congrès. Yo lingo za la président, yaga na Congrès. Yo lingo za la mokonzi, yaga na Congrès. Ya Pareko, bien sûr. Yo motoza libando kota kama Pareko. Soko yebite tout na ba expliquer yo. Yo ndeko yaga na masolo. Ya pambala papa mpona makama Pareko. Soko yebite yaga ko tout na ba expliquer ko biso to saka na kata Pareko. Bato to solo bena na kata Pareko basali mabe ya vrai. Mais bref ezali. Et ben écoute. Honoré ngwana de son vivant batembele babana ko ndima ete. Misu babana ko ndima ko bon mama. Lelo bato babimi ba comme ça honoré ngwana mosantu. Alors que ça qui wana bozoni ngokumi ça ete bozoni ndima ete. Lelo bolingo ya ko betle beloge. Boza ka po net bande ko ngai. Hein? Tata na sali musala makasi. Congolais moko ta ko aider. Alors lelo siko oyo tata na kufi ba misuba bimako apareko yaye marque déposé na ye o bande ko ngai. To zaka batuko moto lokola okeke candidat okeka ko comme ça apareko marque déposé na ye. Et puis à côté mi candidat na France va aider que ça yaye. Ah bango batango ba aider po apareko comme yaye. Tango papa no rengo na nzamoko tumba salaki ba edaka ye. Bazaka simana ye. Pour le loba que ko aider candidat okeke. Hein? Non. Ezaka vérité ndenge ndeko utoloba. Ndeko pichu. Ezaka vérité. Ndeko pichen. Ezaka vérité ototo solola. Likamuna motote na fingite na ekoloba vérité. Oyo komona netike na salima be na maloba na ngai bolimbisi. Me bandeko pona ko bongisa likambo etambola malamu, il faut vérité. Soko vérité zalite bandeko na ngai ata bo kita ta bo mati. Y a rien qui va. Alors tout ça va semblante, tout le baba buzo bate, to ke na congrès. Vérité on a solo beza moko. Naza contre mutute, nazo finga pe mutute. Tozo talisa ne bizaleli ya bato. Naba mabe ya bato. Yango tozo talisa. Congrès ne makambo. Soko lingo za mo konsto boya te yaga na congrès. Olingo za mo konzo kama na Pareko yaga na congrès. C'est tout. Koke na biso gauche droite te. Donc vraiment franchement, donc oyana Pareko mon sala na yoka ko yiba ozaka donc pona yo loko soko intéressant na makamba Pareko za mbongo même li wa ya kola Pareko yé les lois ana biso li soute mais yo tika na positionnement ya mbongo OK na mbongo wapi mayaula mayola ayemba yango mbongo ko sala ngo nini OK na mbongo wapi to kutaki yango pe tozo tika yango yo poza ko mwasi OK na mbongo wapi ingeta bande ko na ngai o ezake ko de la résistance o to lobeli te to ko songa to ka ko lobela yango vraiment bande ko na ko tika la bino boye ba ka Pareko sa moko o nyo so bozo mona ane za ba vague ba mbonge mi pe papa mbe ko leka nango a Pareko sa ka moko e mutu azali cofondateur ya Pareko sa ka moko pe ka papa e bama o nyo so bozo yo kana kibobar bilo pamba a Pareko za moko bobanga te bandeko bozola na biso mobulu eza nango te ezaka ma ya moto kafa pamba donc to bongisa yango to ya na congrès bozo mona ngo zo circuler ba pesi bino ba date ya congrès yango donc to ya na congrès soko lingaka Pareko soko lingaka mboka no Congo yaka na Pareko yaka na congrès parce que photo bongisa bokanta te ka oyo tozoloba ezali poto panza te poto bongisa soko bungaki ozongi na nzela tous les côtés bande kona biso boza bokenda na Pareko pona bakanda ba problème ba tukaki bino misapi ba lobele na bino mabe na congrès boya to solola bande kona biso ba Jean-Jacques Bouangala ba mama la Zairoise Koke ba Kourchef bino nyos boya na champion na biso a boxe boya
baliso polele boya même bandala wandala bakenda na ndala longa pona nini c'est toujours le keke candidat keke siko wana soko yoko loba yango o memi lisumu bande ko nanga c'est pas comme ça hein? Kongo eza biso ata to swani to ko bongisa bande ko bokenda ba docteur bomboto bozonga boya toza na ba sentiment te soko vraiment to lingi patrimoine na biso wana pareko boya to ko bongisa. Alors, bande ko nangai, ezaki frère na bino de la résistance. Vraiment, matondo na bamboka na bino, on a betima bakubo limbisa ngai. Soki boko limbisa nga pona yebi ke ba congolais ba préféraka ba limbisa ba rwandais ke ba alimbisa ndeko na congolais. Ninga na yebisi bino bo limbisa nga, soko boyoki mabe. Oyo bazana ba santé za ko ningana ntuka nzambe asala katina lelo. Bozo ba guérison na kombo na yemei. Oh bazape na bakasho. Nzamba sunga parce que bokoti kuna na ba innocent. Na o bateri mwa makasa. O pe basombaki mwa putulu banini. Nzamba sunga bino sobo bimi kuna. Bozo nga su misala wana te boza la bien. To yebi ka na poto ba famille za ko panzana e bele. Na ba makambo ko inutile. Alinga ande konete poto msunde kona soka kolekaye. Alinga serne teta musu serna bala za libala kimia alinga gantel te po bawela bateka lupangu na kisasa musu ka jalousie ala taka bien na bana na ngana zwaka te do ba famille za ko kabona na poto ebele ba problème moko inutile pena so otali yango mais lokola diable satan telemini mukili oyo to koma ko bomana na biloko musu ezanga tina bonde ko sila biso mawa esila biso. Alors, ma famille, nous sommes problème, il y a un wana. Le boko ya nzambe vraiment, ezala na kata mabota na babongisa. Pongayo ope na zolo balabino, eze épargné te, na zambe na kata makambu wana. Mais tozo senga ngolo nzambe ya esala, po abiloko wana nyoso to bongisa yango. Donc, kimia na ba mabota nyoso. Guérison na ba mabota nyoso, ba difficulté ba malade. Nzambe azali capable ya ko guérir diabète. Tension, cancer, Nzamba Zagane donc capable à tout. Moi je crois que ce que ça il ne peut pas lobby ma soleil changer parce que les mêmes Nzambiens même tapé ça so paiement to la muklero da tongo. Paiement nga zo bela les mêmes Nzambiens même tapé singango. Alors yo muta mon kilipo ya ko so ngo fo pika. Ce qui Nzamba za côté na ngai. Donc qui met ma bota na bino ezaki frère na bino ko de la résistance, bosa malamu na mabota na bino ingeta to partager yango oyo babongwana ka babongwana oyo balibakene mupanzi bazonga baya na côté frère par ko ezali tozela bino na congrès ingeta ciao ona bosani bosela ngomba la sima. Merci bozalaki bele bande ko nango bolandi bo partager. Merci na mabota na bino ciao ezaki ko de la résistance bye.